promis, ceux qui sont au pouvoir ont promis. Mbosso! Mbosso! Mbote na bino bana mboka bana Kinshasa ba mama ya chango wana lukunga ba spectateur nyonso bazana bandako na ye pona lobela likam na bino o ezo bouger biso ezo pela biso passe ngai mama Gisèle Kivunza naza communicatrice ya Nouvelle Élan en tout cas lelo na ye po na loba likambo oyo ezo pesa nga pasi na yoki ba soda ya Uganda bakomi lisusu apo ba ya Burundi ba renforcer FARDC et puis ça passe c'est étonnant pour biso tozana mapinga o eza makasi il fallait donc baluka moyen ya ko motiver bango ba pesa bango logistique bien ba pesa bango manduki donc ration kitoko bandako na bango pe makitoko conscience na bango ezala travailler ba zonga ba bunda. Est-ce que nous mokanisi ba o ba yewana botala bango na ba image botala bango ba leki ba soda na biso awa est-ce que ba leki ba na mboka ba leki FARDC est-ce que ba leki police congolaise vraiment na yepo na yembala ya suka pété mais esalinga place na vandi tango na moni o ba te kozwa lisusu ba misolo oyo eza kobima pour que nous kozwa mapinga ya ekolo mususu pourquoi pas utiliser yango ko pesa na ba mapinga na biso esika ya mboka na biso bana mboka ba profiter na occasion wana vraiment ezo sala passe bon awa tango bazozwa gouvernement et c'est pulmoner kozwa mbongo kokende kozwa ko signer d'accord na ba pays mususu ba fortifier bango baya et bon ba nini ba mapinga na biso ba soldat na biso FARDC na biso donc baza inconsidéré donc baza incapable pour babunda toto talaki na makambo Mobutu azali kokende kozwa tozalaki place oyo mutu alinga kotia balobi batia abandolo na tiaka mayele na nga na wapi na babere rouge na babere bioza bana Mobutu eza na pays oyo babando sakana na biso eboye te bakomi kokotisa biso lokola donc basakana na biso mbongo ezokende vraiment en tout cas c'est regrettable bisika wana vraiment soki kaka bazwi mbongo bakonzi ya mboka bozwa mbongo wana ole bokende kozwa bato ya libanda ya mboka bozwa bofortifie bana ya mboka po courage ezala tala Congo eza mboka moko hospitalière mboka ya makasi biso oyamba bapaya tozala bien mais soki bana na biso bakeye esika ka basoda wana bozwi soki botindi oyo ya biso bakenda esika mosusu bakoya te oyoka bakufi donc bazo déconsidérer biso mpona nini biso moko bakonsidéra biso te eloko wana esalinga pasi mboka oyo na lelo ba M23 bavandisi mboka wana lokola ya bango donc bakongolais na mutu na bango esalelo te bokotelema bozoloba makambo apambapamba me makambo ezokonsidere mboka makambo oyo ekofimba mwana Kongo nyonso ayoka pasi ke mboka na biso bunagana bazwi yango ti lelo ntango bake kozwa basoda wana nde bakozwa mboka wana eske donc biso tozaka makelele ka oyo basoda bakufi bato ya este batambola na biloko vraiment na mutu eloko moko ezosalama te donc nga namoni eloko te nayebi te so peuple congolais ezomona kuna tolongwe toyo sikoyo na banzala eleki dollar ya ezalaki mokie 200 mais awa bazoloba 222 biloko na marché donc mama aza na 15 000 francs nga aza mwasi nga aza mamate donc moyen nasala wenze eza te
Nous avons un moyen de faire la wenze, nous avons un moyen de lever, bana bamela ti ezate bana donc tozo ba rentrée scolaire. Maman ni no sali à rentrée scolaire, allez kana TV awaya. Awa pas qui aya ko témoigner, aza bien payé, aza donc na kitoko, aza futa ma bien, biloko eza ko kita yango nani. Donc biloko ngwana to supporter moi jusqu'à quand? Est-ce que bako ko trouver biso te solution moko ya bambe sa biso to vanda calme. Mais to ka ki na bango que le peuple d'abord. Mais sur le terrain on ne voit rien. Et ça le peuple d'abord te. Ceux qui le kuta bazwa micro batambisa ba micro baladeur na balabala. Bakomona ba mama, ba tata, bana o bakoloba. Bana batu bazotambola na nzala. O mona ka papa moko zokuna zoni lobela ye moko. Réflexion na ye, mentalité na ye alete nzala eza na mboka. Bakonza mboka ye. Gouvernement en place batalela biso nano social. Quand balobaki na biso betokolia 3 fois par jour. Est-ce que bosimo moni lipa ya 200? Lipa ya 200. Nazo salele publicité te wala salaka lipa ya nani kanga journée. Eza ngaza musicien te ou bien ni. Mais est-ce que kanga journée za susu? Bon minisa lipa. Bon minisa moi makala ya 500. Bon minisa matembele. Moi matembele ngaza mama. Donc ngana leki na ba mama Congo na pesi bino mbote ba mama to kufa te to talela nkolo mais to tuna nanu bakonzi. To tuna bakonzi. To tuna bakonzi o esika. Donc vous êtes dans le temps où on a donc tension, il y a un médecin. Gastrite, estomac, na Congo, il y a un chassa pambate. Tension, gastrite, estomac, et je vais là-bas. Donc cerveau, et je travaille sous thé. Na pesi ba faire de ce place pour ça na est, bebunda. Nous sommes le belabino, tout le qui n'a pas été mikero. Tout le belabino pour na nini, bon joie courage. Attends ba saboter bino kola zali, nous sommes le belabino et na ba congolais nous sommes zaka simana bino. Mais to c'est na ba konza mboka. Gouvernement en place. Oh la ka biso mata. Bon la ka tout biso to lia 3 fois. Mais na ba bomba no so ba komi na ba poubelle. Na za mwana Mobutu. Na bota mi eta Mobutu. Malgré tout bien na dictateur azana eli souté to ndoli ya makasi bole kana bakatini basoda babando kende ko swa bilamba e basi na bango madesu bazo swa biloko nyonso donc basa kitoko to yana musée akitisa dollar ti na zéro ni kamuni nyoto umona biso donc to wana pesate comme autre ele que la biso ngana epona libomo ezolia te bana baso tanga te ba fardese epai donc on a passe c'est quoi oh eza te to bana ko flatter na ko finga mututie na lobi ba konzi pardon bobonisa na ko finga te na za mama memaka mwana ngana ko bota ministre na boti président na boti pasteur na boti voyou na boti liboma na boya ete na za mama na l'équipe on a le baba konzi pardon bolongola makambo wana boke kozwa soki banani wana botala mapenga na biso baza ba robuste baza kitoko mais soki ka bosali logistique kitoko bofuti bango mbon basi na bauma madeso bazozwa bomona ka bato wana kamwa peya mukie bazongiongola akendi bon problème na ngai penza oyo ezosala nga pasi yangwana nayebi te so baninga mosusu bazoraisonne lokolanga tolekaka te badeba moko ya papamba tozokende wana bapolémike basali o badepute basali boye o fayulu nde asali o muzito nde asali o sekedi bo te totala nanu tozonga nsima mokonzi ya mboka oyebi ke baloba la ventre ke na pas d'oreille soki bana bazoyiya okoyoka no makelele te so bana balie okoyoka makelele te papa makelele okozala na mboka te bana baotanga bien osécurize mboka na yo makelele ozala te mais soki omoni bamama boye tooleka na tv na ntango akala to bando omona bamama koleka te bando oleka na bango te mais so tooleka boye pasi po tomoni ke bapapa baaleka solution eza te biso toye toza suka te mais toye kosenga bino ete boza motema malamu
bozala motema malamu ya kobongisa biloko ezomata se komata donc possibilité eza te nde toza boye kofuta bandako eza te salaire yango ta baofuta bafonctionnaire na retard asi adefaki na ye okomona bakangi ye donc bazoridiculize bana bakomi bakunu na poani donc ozomona mwana mwasi azokota na sachet yo tata ne ozokokosombela ata telefone te okokosombela ye eloko te omwana ozala na balabala akoyokela bima te ata balobi ke yo otiki bana no na balabala ezalaka te nga na koedike mwana ndenge nini mwana lenga te nga mama napesi fufu te donc nazopesa explication na maboko naza na 5000 francs na obaluka nango mpo bootambola na bajipe boza na bilenge eske peuple oyo epesaki bino bokonzi bozotala yango te mpo na nini tema makasi mpo na nini motema mabe oyo bakopesa mpe responsabilité na part na ye asali nini alie mokonzi ya mboka sala suivi peut-être eza bino te bato oyo baza pembeni na yo bazoconseille yo bien te olobanda nanu na baterritoire baprojet wana nyonso bandana na social ezomonana te donc toza na pasi nga mpenza na ezo insiste nde nayoki pasi nazozongela lisusu makambo oyo ya basoda ya bapaya baye kokota tozwaka na biso ya Burundi baye lisusu ndeko tovandi na 22 ans oyo ya MONUSCO basalini MONUSCO asalini 22 ans asali nini asali eloko te ye nekozwa ye mpe akangamaka kwe moko oyo eza banimere aye kozwa tei siko bozwa lisusu basoda wana Burundi kamata baya kozwa lisusu ana tanda bana mboka tozolelaka boye donc totikalaka maboko pamba eske likambo mpenza botalela biso eske bamama mosusu baoyoka ndenge nayoka so bazala baoyoka ndenge nazoyoka antuka bokokoseka te ata bino bato basi ya bakonzi botambola na bajipe vraiment bomona kaka baoyo lazare azalaki na riche tozonga na bible me mokolo wana ezalaka manda ya nzambe te oyo ezala éternel te yo lelo osali kanisa mpe bapauvre oyo bapesaki yo na manda wana balia bamela moko oyo soki tovandisi yango na motema malamu nani akobouge motu classe eza ya bien sécurité eza ya bien nani kolia ya bien donc banzela mai courant donc toza kitoko eske bato baoleka batv babanda oloba wana mpe ya motuna na otuna baoloba bato baoloba bilobela te bobongisa botika kozwa mbongo bana mboka bokende kofinanse na bapays mosusu mbongo wana biso awa bambongo oyo ya biso bacoltan banani nyonso oyo bozwa baor mpe botie kote mosusu baindustrie eleza na congo bakende kotravaille yango na bapays bapetit pays oyo babana kongo ekomela bango combien de fois donc bazobangisa biso donc bayebi point faible ya bacongolais babi bango to totieka mwana sasi boye tosali kaka boye ale bakolenga babimisi mbongo bake kozwa kaka bato wana oyo bazaka nzinga na biso baobundisa biso kaka bango wana nde tozokezwa lisusu ese ezalaka donc message na nga mpenza yango wana na message na nga oyo nga naye kopesa na bacongolais ete batala nanu balobela nanu baoyo bazovanda na parlement nga nayebi te balwa nini bakenda kovote kuna balwa oyo bozoke vote kuna bapesaka bino bajipe botambolaka na bajipe bandeko balwa nini bozovote eske bokoloba teke babakisa FARDC mbongo ebele bafonctionnaire mbongo ebele mpo bitumba wana batya bakantine ezonga na ntango mobutu bakantine ezalaki basi ya basoda na bana basoda eske bakantine eza kuna epa na bino il fallait bozala malamu conscience mutu soki ale malamu te FARDC soki asimbi munduki amoni ayoki ka sango ke mwana na ye na nsima akufa atangaka te ye kuna na este ye alongwe na Kinshasa obi alongwe na place nini ayoki akufa eske akobunda lisusu na courage eske akoluka mungunia
akokende avandi na ye mais soki aza motivé soki aza bien payé soki aza en bonne santé moral na ye evandi mais mwa mapinga na biso mais ndenge nini baba kaka awa na Angola na Brazzaville kende kotuna salaire ya soda eza combien donc bato bazo préféré basala na bango ki militaire na bapays mosusu par rapport à Congo ezodimier oyo mpenza ezodimier mpenza baye kodimier mpenza bafardc bino kosepela te so bayomona bino boza incapable bobunda te yango na bake kozwila bino mapinga libanda mais biso tosepeli nango te toyebi ke mbongo wana mbongo abana mboka ifa ebana mboka bali yango vraiment bakonzi tosengi na bino pardon bolimbisi bomeka na koraisonne place wana bakonzi basoda na biso baza incapable te mpona kobunda baza makasi conscience na bango eza bien travaillé te azobima aza na teni moko baona oyo basomba bateni toza na bandeko ya basoda baosomba bateni eske gouvernement bambongo oyo bobwanda obimisa basanjo oyo bokangaka Vital Kamerhe ekoma te lani kuna ke baza bango basin bambongo wana ifale bopesa motive basoda bazala motive botyeli bango bakantine mpo soda soki alei bomona elongi na ye ezala koseka bakoma baméchant baosala bacrime bozokanga bango botala bango na auditorant pour rien mais botala na mabumu na bango botala bana bango esi batanga botala place oyo bavandi esi baza na bamai batoilette bokota na bakan vraiment eloko oyo nga naye koloba yango wana namoni napesi excellence Albert Mbote mokolo bondo mbote ya yo Chikour napesi bino mbote ya bino yango wana CG Blanchard muto alingai a Lukanga numéro nanga ezali plus 243 081 70 61 893 numéro nangai soki muto alingi nga a Gisèle soki bolingi boluka ngai na atana ko ya bato libanda plus 243 70 081 70 61 893. Bye bye. On a promis, ceux qui sont au pouvoir ont promis. Mbosso!